Abonnez-vous sur Pivot Télévision, vous informez sur notre devoir. Bakangi ba arme belé na kan kokolo. Na ba civil na ba arme. Ba arme blanche. Ba arme de guerre. Bakangi ngo yoke belé na kan kokolo. Pelo kozo kamusinga na kan kokolo. Il y a des militaires na kan kokolo oyo ba yebi lingala te. Hélicoptère ya Monusco e kiti na colline Munja. Ezo kiti sabatuna biloko. C'est au bateau Monusco zo kiti na hélicoptère likolo ya colline baza banani. Gentilin Mobila a bêta pas seulement Fachi Beto Bakuba, mais peuple congolais en général. Gentilin Mobila Zali ko trahir Congo. Merci, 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 merci. Mbote na balandina biso partout dans le monde. Ba o balanda kabiso na Pifo Télévision. Ba o balanda kabiso pe na Petrouza TV. Na Pesibino Nyonso. Mbote massivement. Émission à Mokolo Yalelo naza ko senga bo commenter, bo liker, bo aimer, bo partager, bo sanate même na ko cliquer na cloche wana de notification. Veri soki borto zito koti si kote wana na bozo déjà message de notification ke ah ele mezo koti. Po bo zanga kate ba actualité o to yaka na ngopo na ko partager na bino. Merci beaucoup na ba o ba soutenir na kabiso sans plus tarder tozo kota na na lombangu na mai o to yena yango mai o na constaté Mai oyo na moni, mai oyo ekamwisinga en République démocratique du Congo. Dossier ya liboso eza arrivé ya pape en République démocratique du Congo. Annonce pesama ki pape akoya na mokolo ya lelo le 31 janvier 2023. Pape azo kiti sape ma colonie en République démocratique du Congo. Na sepel nanga na koya na ye. Et ça grâce à la diplomatie à Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le pape azoya na République démocratique du Congo. Bolanda na bino ba o nyonso bazolo ba wana te. Boyebi vialité ya kanda. Ataja lobi, et ça grâce à la politique ya Félix tenir ya gouvernement na ye, le pape azoya na République démocratique du Congo. Bolanda été wana eza en mal placé. Je comprends bien pourquoi les étrangers en République démocratique du Congo continuent toujours de manifester leur haine. Je comprends bien. Parce que bana Congolais, l'ingratitude est condamnable. Moutoua Sala a posé signature na ye. Papa Patouna qui est. Abi Makardinal Moutoyo. Omoni Ndengenini. Orocha signature na ye pour Abi Makardinal. Lokola ye azala kana problème na mutute, aza mutema pembe, aluka kabarankin na batute, alimbi saka même na bato basala emabe, aposa signature na ye, yo lelo babenga yonani, cardinal. En nyonso wanezo utaka kapona gratuité de l'enseignement ou eza bénéfique même pour na bandimi na yo ya église. En wana ezo uta po chef de l'état acha gratuité de l'enseignement ou ba kongomane bazo kufali susute. Nous on est juste parce que par groupe par rébellion les Alakana est incapable de couvrir les choses minerais pour la profit à Rwanda, puis pour la profit à les Congolais, nous sommes basés dans la position à Malamba qui est un groupe par rébellion à Bangou. Pour balayer à Bangou on a maquillé à Batu. Nzambe alikolo, arolobanaye na tangwasuka. Bino Batu mukili bosala ou bozo sala. Tant que Nzambe a autorisé tebosala emabe, tant que Nzambe a lobi huité na bomo inaye. Mutawola oui azate. Soki nzamba za lobi non. Mutu pe akotelema aya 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 koloba oui azate. Biso nyoso toza bikela muyanani ya nzambe. Kimutema mabena bino. Ay kosuka wana parce que za na verset biblique moko te boropé sangai. Pongana tika. Kosangisa makambu ya fachi beto makambu ya Kongo na nzambe. Na sengi na bino bo pesa nga verset biblique oyo elobela Nzambe azwa tindi muto na mission mais a échoué. Eza la raté. Nzambe apesa Moïse mission. Moïse a réussi la mission na e. Tisuka. Nzambe apesa Abraham mission. Abraham a koma na mission na e tina suka. Nzambe apesa Joseph mission. Joseph a koma na mission na e tina suka. Nzambe apesa Noé mission. Noé a koma na mission na e tina suka. Alors pourquoi pas Fachi Beto Nzambe pas sa pécier mission? A comme appelle la mission à libérer Congo tina suka. Pas Fachi a réussi une mission te na tike libino de voir. Bo pesa nga verset biblique, o Nzambe pesa mutu mission na mokili, mutu wana réussira te.
Ponzambe soki apesi mutu mission apesa kae protection apesa kae sécurité nyoso ezo sengeli apesa kae intelligence sagesse na réussite siwe bino bozo luka fachi a échoué ako échoué te po azana nzambe car celui qui vit en fachi beton est plus grand que celui qui est dans ce monde dossier na yaki na ngondenge na loba qui est concerné pape. Eh bon mituna pourquoi na lingi la lata ce dossier ya pape. Na lobakango bien je préfère de mourir que vivre à genoux. Ce qui vérité na ngai et comme même ngai na lilita ha yeba molema na ngai ko kende pa ya nzambi. Boko boma nzoto po eza ya mokili, eza musuni, mais boko ka ko boma molimo na ngate. Yango sengeli na loba toujours vérité. Gentini Mobila, Gentini Mobila, gouverneur de la ville province de Kinshasa. Nazala kanaba problème moko en particulier na yote. Nazala kanaba ezala kaba règlement de compte tenga na yo. Mais eza de vérité na ngai. Ce qui Gentini Mobila zo sala malamu et ko zala kaka ngane mutu na koleka na koloba Gentini Mobila ou umela. Mais ce que zo sala mabe na koloba vérité que Gentini Mobila zo sala mabe. La ville province de Kinshasa n'est pas gouvernée. Nakola kisabino nako etale pobo kokako mona ke Gentini Mobila abeta ka pas seulement fachi beto bakuba mais peuple congolais en général Gentini Mobila zali ko trahir Congo. Je sais pourquoi je parle. Pena kolobati na suka. Arrivé à pape. Bomoni kin bo peuple mona nika en arrivé à pape. Ba makadam pesa ba madusu to moni ba OVD komiko bamba. Propreté, bakomi kokombo la partout, kaka pon arrivé à pape. Kaka pon arrivé à pape, ne bopeto komi kotia ma partout. Donc, papier, a ko vanda place à salité te. Mais biso ba congolais, ne mtoko vanda place à salité. Wana moi, je trouve que Mobila finga rabiso systématiquement. Ke bino ne bangoulou, bo zalane na bosoto. Bopeto oyo polo sala. Pas seulement arrivé à pape. Pour ça, la bope toka rapona ba congolais à la place ya malam. Wana ne koza problème pa na yo. Est-ce que yo ke malaria pe bo maka? Kongo koma kaka mbula ya muke soke zo beti, je vous dis, partout je tondi. Toti kaka koloba kaka ba catastrophe naturelle. Non, ki mutema mabe. Na ba carnivo, eza ya kotonda, ba salité, ba potopoto ba zelu na kati. Pourquoi pas bo déboucher yango? Bolongola ba salité wana tambu les yeux beti mai ezwa kanzela ya koleka mai loko ezangi nzela ya koleka yango mona sombu le beti tondaka et comme un système pantalon et comme coupé au bendi yango tia même coupé zo simba te fe ko makaka na dimension ya caleçon poka bambula eko mate polisate Gentini Mobila soit que za capable ya kotala muto abeta kayo obengi opesie quelque chose kaka po abeta yo te alobate pourquoi pas mbongo zo korompre nango batu wana ozo mbongo wana osala musala pona makambo za la bopeto makambo za la malam pourquoi pas ozala bande konona poto basala na bangwe lokote mais bakoma na ba matricule bazo mbongo uta na hotel de ville basala re lokote pourquoi pas mbongo wana koti sango pona ocha bopeto. Nyonso wana ezali kolakisa, Gentili Mobila n'est pas pour le chef de l'État, mais Gentili Mobila est contre le chef de l'État. Tozana ba bourgmestre, ba commune tondi ba bourgmestre. Pourquoi pas yo Gentili Mobila ne mutozali, mokonza ba bourgmestre wana. Chaque bourgmestre a tchabo peto na commune na ye. Oya ko tchabo peto te a kozwa suspension. Tu peux le faire Mobila parce que ezana capacité na yo. Ezana compétence na yo. Ya ko suspendre même ba bourgmestre ba ko sala musala malamu te. Ce que telemeli ba bourgmestre ba sala musala malamu, oya ko sala mabe a juste suspension. Je dis Gentini Mobila, tous les commis de la ville province de Kinshasa ko sala propre. Hôtel de ville est à la capacité ya ko tcha bo peto na kin. Preuve yango tanga pape bo monite, bo monite. Bo peto bando salim. Peso bo yande bo peto ko kaka ba place au pape ko fouler ba pied na ye. Ne place bazo bongisa. Botala ki mute mama be. Biso nzamba sala batu na elilingi na ye. Toza ba petit Dieu. Même pape, quel que soit position, niveau ya zaeli, a okoma nzambe tazaka petit Dieu. Eh, yesi kwa zale kibiso, par rapport ya mission nzamba zwa pesi ya sala.
et ali kamuna mission. So gentilingo bila o nyo so salaka o to bengangoni to lobangoni. Arrivé ya roi ya Belgique. Gentilingo bila o mbela fachi be béton à béton. Ezate po lingi chef de l'état. Nani sese baloba boye. Ngungia bulaki bazobe telaye maboko. Nzoka ndeba lingaki ndeba bumaye. Gentilin mobila oya sala kakoyembe la chef de l'état. Koflate chef de l'état. Azande na mission ya kosale mabe. Po mouto ya zalaba na posa kosala moutu mabe na mokili. Aflata kaye, asekisa kaye. Po na kwatire mouto ya pembe na epo sala ye mabe. Eza makamu gentilin mobila sala ka. Soki Gentilin Mobila azalaki pour chef de l'état, azale na bolingwa chef de l'état, azale na bolingwa Congo, alingaka sala musala na ye malamu parce que hôtel de ville ezozanga mbongo te ya kotia bopeto na ville province de Kinshasa. Preuve ané o bazo sala pona pape zanini. Congo ekozalaka bopeto kaka soki autorité moro boyebi o aza vraiment très influent. Alinga ya wana de bozi botie bopeto. Mais biso ba congolais to vivre à la loi bangulu na salité. Gentil Ngobila. Na bene la awa. Oyebi babilo mususu. Eza na bato makamuna lobi ya Gentil Ngobila. Bayoke sali bango pasi na mutema. Atezo sali bino pasi. Bobuka sani soki na lia epana bino. Bobuka basani na lia nangwe pana bino. Bobuka basani na lia epana bino na pubel. Loa Gentil Ngobila alie sarabino ape sarabino mbongo. Beko bako kiko simba ete. Atazo sala musala mabe po alie sarabino bako simba ete. Donc ils allent voir la kena koti na carré na bino comme ennemi na bino. Boli ambongo ya muto zo sala mabe. Boba ke bino pe ba malédiction zo landa bino de génération en génération. Ba to bazoli ambongo kaka pona makambu ya mabe, pona ko protéger batu ya mabe. Boba ke toute votre génération vous serez maudit. Je le dis bien, je pèse mes mots. Toute votre génération vous serez maudit. Ba congolais bazo mona passe bino boli ka mbongo ya bato bazo sala mabe poka bokanga munoko. Na lobo na lobate. Na yena papa na biso sa malokonde. Tozaka na dossier ya papa na otika ngote toza puisque il y a aussi des révélations. Na yena pa papa na biso sa malokonde le premier ministre de la République démocratique du Congo. Papa sa malokonde mayo ngana lobaka awa na amena biso ba monanga lo wanganga ba monanga lo kwa prophète ona lobaka eko kisamara. Ha to beta pe sije wana. Na yeko lo bana papa sa malokonde on doit sauver des vies. Baba moya mutu, baba moya batweza sacré. Esengeli to respecte baba moya batu. Mutu moko te na mokili azana pouvoir ya kolongola mutu na mokili. Ce qui est moko nzambe te, mokili na nyoso. Tomona ka so ki ba accident, maye ya mabezwe salemi. Oh erosieuse betami, batu bazu ba kufi. Bino batu aliboso ya kobima ya kopesa ba bilan provisoire. Ezalaka provisoire. 600 personnes bakufi. 1000 et quelques personnes bakufi. Bilan provisoire. Pe batu bakufi wana. Nde boseli devoir na bino tanke bakonzi ba bo gouvernement. Boke ko kunda bangona ba honneur. Mais bon weli sa ko sauver ba molema. Ba molimo ya batu. Avant ke bakufa. Na matanga to seli mutu ba manifestation ya ebele obimisi ba million aze bembe ya komona makambu wana te. Bo sekurir bato bazana bo moyi. Bo tika kokunda ka batu. O moment ou batu bazolela, bazobelela, bo sekurir biso, o sekur gouvernement, awa ba erosion, toko kufa na mikolo ekoya, mbula ya muke soke zo beti, toko risque to dae. Mais bozo sa l'intervention te kaso bakufini bo sa l'intervention. Na Kinshasa. Je dis bien na Kinshasa na quartier Ngomba. Ce qui côté ya re ce qui le voit ka. Na Kinshasa na quartier Ngomba. Ba érosion betama wana batu bele banda ko dinda. Batu bazanga ba place ya kola la cause ba érosion betama wana. Mbula oyo uti ko beta mokolo ya le 30 décembre le 30 janvier 2023. Mbula le 30 janvier 2023. Érosion tambo le koti sou na banda kouya batu. Batu ba perdre ba place roula la ba perdre. Mais notre pays, notre gouvernement, bozana mbongo ya ko secourir batu an avant que le pire arrive. Mais bozo sa le lo kote.
Mais ceux qui bakufi ndebilo bozu bokimi bo sala intervention. Mais tant baza na bomo ibokangi maboko. Nini ngweza li ko empêcher bino bo secourir batu ya Kinshasa na quartier Ngomba na relouvoaka si je me trompe pas na relouvoaka. Ba érosion et salemi wana ya makasi bo secourir batu na va bakufa na sengi bino pardon. Ezaki sinabino to batu bakufa ka ba sacrifice na bino toni bo secourir batu ya Kinshasa na quartier Ngomba avant que les pires arrivent. Batu bakokufa lokola banyama. Notre gouvernement a la capacité de trouver les solutions pour na bato bazali kuna. Le ministre Samalokonde wa les ali message n'a passé pas na yo. Le président de la République, le commandant suprême de l'armée de la police congolaise, les garants de bon fonctionnement des institutions, Fatshi Béton, na Kinshasa, na quartier Ngomba, érosion et salema makasi kuna banda kwa bato dinda, ezo tambo les otambo la bato bakoya ko risquer bakufa mbula ya muke beti e bukani lisusu. Ba secourir bango avant que les pires arrivent. Mutu ya ba moyinda mona ka o ba saelier, mais e bembe ya e bakate o ba saelier. Tokunda bango te meto sauver ne ba vie. Na kan kokolo. Pourquoi bozo mona bas ba disposition sécuritaire ya makasi pour arriver à pape. C'est pas pour rien. Pape azana même statut na président, na chef de l'État. Vatican bomona kawana eza pays dans un pays. Boko pa Vatican po pape ndenga zana azana gouvernement na ye azana ba militaire na ye ndenga zawana donc aza haute personnalité ne bomoni sécurité a makasho ezo salema. C'est pas aussi pour rien. Moi je vous l'ai dit, c'est pas pour rien parce que je sais pourquoi je le dis, c'est pas pour rien. Sécurité ezo salema. Badongolomiso, bandoki ya Congo. Ba plan na bango ba linga ba sala ya mabe, ezaka ya ko créer le komabo ya mabe kaka po na pape. Bango ne balobi ko ya pape, eza grâce ya diplomatie ni régime à félicité. Mais bango siko tomba ko sala pape lo moro ya mabe. Après si mekolobana, o félicité ne mutabenga ki aya wa po ba sala ya mabe. Bon comprendre, yango moni ba disposition sécuritaire ya makasi zoami. Babandi ko contrôler ba lukaba mona bato bazana ba arme blanche ba saisir yango nalo banabino bakye na kan kokoloté et salinga somo et pesinga malili bakangi ba arme belé na kan kokolo na ba civil na ba arme blanche ba arme de guerre bakangi yango yoke belé na kan kokolo. Il y a des militaires na kan kokolo oyo bayebi lingala te. Ba militaires na kan kokolo bayebi lingala te. Ba Rwandais babeta kinya Rwanda na kan kokolo, vous pouvez imaginer. Des militaires na armée na biso congolaise mais bayebi lingala te bayebi kaka kinya Rwanda. Comprenez-vous même l'infiltration. Tolo ben infiltration tolo baté. Ba kangi ba biloko yo ba kangi na ba civil bazalaki na mandoki. Si comme mission na wezala ki a osala nini, c'était pour créer l'insécurité na arrivée à pape. Pour na kosala eloko moko boya mabe contre pape. Loi nzambe ya Congo la kate musala ezo salema. Ba disposition sécuritaire nyoso ezo ami lolenge sengeli. Sécurité zali. Ba infiltré a Paul Kagame kota po ba sala mabe. Beko moya ba kokezate. Ba cheli bino ba pemte, mais ba che ba chikata. Baza partout. Yo luko sala mabe totala yo. Yango tangu na bele laka batu balobaka oyo alobaka lobaka. Na yo pe mutozo landanga oyebi commentaire oyo chaka. O commentaire lobaka nini? Tika lokuta, tika ba fake news. Po yo yebi kozando ki ya Kongo yango makambu to lobaka na na bimisi bino na poisson che commentaire ya mabe. Ozando ki. Bo tika ki mutema mabe. Ndenge na lobaka je préfère de mourir que vivre à genoux. Na ko défendre mboka nanga jusqu'à la dernière sacrifice suprême. Na lala kite na la muki na lobino na banda ya kolobela mboka non. Eza po nzamba zwa tindinga pesinga mission. C'est pour cela na zana sécurité ya makasho le ki sécurité ya muki leza ya kolo nzambi. Boko lukanga boko mona ngateni. Ba ferme nyoso ya bakabiliste. Ba ferme nyoso ya Olive Lembe Kabila. Esengeli ba kontrole yango. Parce que des gens ont constaté. Eza na ba figurant moko suspect.
Et ça, la bateau, ça, la morphologie, ça, la na biso ba Rwanda. Et ça, la bateau, suspect, ba bomba, man, ba ferme, wana. Yango, tout ça, qu'on s'est en a servi de renseignement, na biso. Civil et militaire. Ané, na biso, et kamba, mais pas papa, na biso, Hervé Mbelou, ou et tout. Balande la tout le ferme, ya ba kabiliste. Balande la tout le ferme, ya ba Olive Lembe, na Joseph Kabila. Bata la bateau, bazana, bazala kabana, banani. Petoza kosenga, déplacement yo soya Joseph Kabila sengeleza la contrôler. Mikolo ba monye asali ba déplacement makasi kasumbale sa Zambi, kasumbale sa Zambi. Nyo soya nazo salangweza pou nanini. Azo lukanini. Comprenez-vous même que ba plan ezali kosale ma sese sengeli kozala mayole tola ndela bato wana malamu. Bazo bongisa ba plan. Ngayi na sala ka ba recherche na lobaka puisque et sengela raté ko bombe sengeli ba kongomane ba koka ko comprendre pe na senga ka mingi na chef de l'état na qualité na ya commandant suprême insécurité ko sila na kongote trahison ko sila na kongote soki na to déloger ba rwandais o ya accord ya CNDP wana te ba rwandais o ya accord ya le 23 mars 2009 o ya ba M23 ba kota na kati ya armée congolaise wana. Ba rebelle ya RCD Goma ba Rwandais nyo sona ba kota na armée na biso. Soki to longoli bango na kati ya armée te. Soki chef de l'état buki bango ba fonction te. Je dis bien trahison et ko salema. Tous les Rwandais ya ba rebelle wana ba kota na kati ya FARDC na biso. Bazala ba fonction ya makasi. Si wa batu wana te retrouver solution ngeni. Trahison ko salema ka na kati ya armée na biso. Ezana général tout moko Rwandais. Gaïsi proche du Rwanda et de Hippolyte Kaname Kazembere. Azaya armée patriotique rwandaise, APR en sigle. Atika n'a jamais qu'on changeait nationalité pour comme Congolais. Mais Tilelo Azana nationalité na Rwandais. Mais Aza commandant de la base stratégique de Kamina. Si vous avez trouvé une solution de Ngeni. Vous avez trouvé une solution de Ngeni. Po bango ba koki ko combattre Rwanda te po bango moko basa ba Rwandais ba garder toujours loyauté na bango na mboka na bango ya ko conserver nationalité na bango na longwe pa na emususu yo le lieutenant général Pacifique Masunzu est le commandant de la 2e zone de défense qui englobe 9 provinces de la République démocratique du Congo. Aza 100% Rwandais. Il n'a jamais changé la nationalité pour devenir Congolais. Mais commandant de la force armée de la République démocratique du Congo. Si vous avez le bateau, trouvez une solution de gagner dans le bateau. Ya bongo. On doit localiser tous les Rwandais au Bakota grâce à l'accord CNDP. Il y a le 23 mars 2029. Tout localiser Bangonyoso. Kobuka Bango ba fonction. Ce sont eux qui sont en train de nous trahir. Parmi mes informations, on a vu, Ezana ba officier supérieur ya armée à FARDC, armée congolaise. Bazo pesa ba plan na biso ya armée et pas ba M23. Siko ba biloko wana boye bisanga ya insécurité ko sila ndenge nini. Ezana colonel moko na Kisangani, azo teka ba teni ya FARDC ya sika et pas ya ba M23. Boye bisanga sikoyo. Solution est copée sa mandengeni. On doit identifier tous les Rwandais qui sont au sein de notre armée congolaise. Francis Kapena na ebi olingaka na sengoka bakisela nga 5 minutes. Na monde to message nango bakisaka 5 minutes. On doit tout essayer to localiser bango nyoso. Peut-on senga de pas sans condition de la MONUSCO. Mokolo ya le 27 janvier 2023 na 16h 20 minutes. Hélicoptère ya MONUSCO et kiti na colline Munja. Ezo kiti sabatuna biloko. Se yo bato ya MONUSCO zo kiti na hélicoptère likolo ya colline baza banani. Biloko ezo kiti sawane za banini. Ce sont des armes. Parce qu'il y a toutes les preuves que la MONUSCO collabore avec des rebelles. La MONUSCO baza ko travaille na ba rebelles. Na lobo na lobate. Na information bazu ba pesingai. Maya ezo sale mabozo mona na ba beni ba ituri tout ba masisi wana. Balingi ba créer ce événement na wapi na Lubumbashi et puis na Kalemi. Ba rebelle ba tali loko la ville ya Goma et komi sous surveillance. Ba komi ko kende ko infiltré Lubumbashi na Kalemi. Po ba selon calcul na bango ba luka moyen moko ba ravita ya bango facilement na village ba kokanga kuna. Siko soki botali Lubumbashi te toko risquer pe bitumbo tozo mona na est wana zo salema na Lubumbashi na Kalemi pe salema. Nga na lubaka.
na bele la ki na lobaki na force EAC armée Kenya o ezu ye na cadre force EAC ya de Rwanda na bele la ki mais ezala ba o bazwa ki ngwa consideration na ba o bazwa ki ngwa kakaboe na minute communiqué armée na biso ezu pesami déclaration à général major Sylvain Ekeng alobi nini alobi ba officier rwandais o bazana kati ya force EAC ya armée Kenya o ye na est de la République démocratique du Congo ba quitter sol congolais ba militaire rwandais ba rwandais bazana kati ya force EAC ya armée Kenya ba quitter sol congolais bomoni bino boyolo bango siko menga na belela ki ndenge pe na belela kama kamba ville ya Goma le loge commissou surveillance maloba na nganga na obi ma prophète mais ok na zo sande ba investigation ya makasi nako ka koyeba ba mayenyoso ezali koleka ya kinganga te yango so tolobi boyo kakaya maba o tolobaka na Goma puisque na zo chité kotoyo procédure zo bandi ya kotela ka batu siko ba bombi na ba hôpitaux ba église ne bomona ki na beni na église beta ki batu bakufa ki phénomène ya ba bombi na Goma bakangi mutu aye na hôpital provincial ya Goma azo ya kotcha ba bombi po bato baza na hôpital bazo sambela nzambe to bika na maladie oyo ba misusu pe ba bika bazo senga nzambe merci bazo zilaka ko bima kaka na hôpital mena siko mutu ana azo ya kotcha bombi po ka bango bakufa nzamba lala kate bakangi mutu wana pe bombi wa ba bombi wana ba neutraliser yango nyoso wana opération ya Paul Kagame chef de l'État Fatshi Béton a dit que sambelaka omoni la communauté internationale ba européen ba tunyoso wana les américains les français ba ngonyoso wana bazana si Rwanda pourquoi po bazwa ka ba minerai na biso à travers Rwanda soka ko bengi sika ba tuana olebo kenda ba nzela mulai mulai bo zwa na nzela Rwanda ngai moko na ko pesa bino ba obozana ngo bosenga à condition bo pesa na mutu ya Paul Kagame na vie zalaka opesi opozui ozui opesi ba kotika ko soutenir Paul Kagame pe ba ko livrer Paul Kagame po mboka na biso tozo kufa kose ya ba matière na biso crise économique kosi na Rwanda banque nationale ya Rwanda en faillite ba militaire ya Rwanda impayé ba enseignant impayé na tonga Joseph Kabila budget ya mboka na biso bandai ko futa ba enseignant rwandais ba militaire rwandais mais FARDC la police na biso babanda ekolela salaire ezate esalinga pasi mais esengi to chité. Merci beaucoup na ba o balandi biso na mokolo ya lelo numéro na nga plus 243 89 60 77 556 plus 243 89 60 77 556 sans oublier na pesa mbote na ngandula baro na motema ya Petrus na États-Unis d'Amérique moi sœur andima ko tcha mabolongo na ye na seko sacrifier mabolongo na ye pona kosambela pona mboka na ye na pesi pena pasteur na nga gifa ya na Irlande oya silisa tous les versets bibliques pona kokoli sabondimi na ye na pesi mbote na mama Brigitte Kaja na pesi mbote na mama Rachel na pesi mbote na mama Sera Tati na pesi mbote na papa na nga Idie Donembie na pesi pe mbote na Roger Luma Molobeli ya Fatshi na Etats na France Patrick Boulaboula sans oublier Mama Dupolondo Makofi Mandumba na Allemagne na pesi bino nyonso mbote tomonani à la prochaine bye. Abonnez-vous sur Pifo Télévision, vous informez, c'est notre devoir.